Mama Top auti ko kozwa pepo. Azongi kolelo, aza deya na aéroport de Njili na biso. Voilà. Photo na esali rage en tout cas. Osala moto critique ebele. Critique ya nini? Yaya wana mama oza mokolo. Mama mokolo nde esali nini? Toke tozonga, totika bilo moko balobaka so moto ati eloko ya mokuse. Babianse bana babana te, bariana bana bana te. Bongo top moto alati eloko ya mokuse, tovanda a mare malu bano mare malu e a mokolo ya maa top te, badelire nde osala bandeko nde banda koboma ye. Yo so momoi mama bino ata minia mokuse te, so baza na makolo ya bien te, po ande aza boye. Tika mama azwa mopepe, miko babenga topi. Tika mama azwa mopepe. Mwasa génération nyonso tu génération na nga aza génération ya koko ne kasela aza soko mopende ya top edérange bango. Seka aleki mipende basi na bango, mpo basi bazuma na moi baya mipende ya bien te, mipende ya sali te. Babasi na batya bacoko makasi, banzoto ekomi bakaki. Oza ti koto eza pembe, koto eza komi vert, koto kuna ekomi mauve. Basi ekabwani kabwani. Sikoyo na vie, sikoyo so oza top, oza nzoto lokola top mwaka génération oso moi deya ndute kati ye wana pesa otili oyo na oyo aza ebosomo oyo nani komo ye nani si aza kaka na bato mo baza kaka na badefo badefo. Mida mida ese tala loboko, maboko minene lokwa umaka kacher. Tala persi monene lokwa lino ya egola. Bino soko ti bolobaka kipese kipese, kasi bobangaka bamamata kipese te, babangaka bino. Yo mona oza boye, kosokaka na mbongo boyaka na internet te. Mida yo wa David anukuta osolo okala yoka ozei ta niveau ya roi ovena. Bakritike makolo na ye. Makolo kitoko etonda ya basi. Osila mpe mokolo baka balongo bacatégorie na top génération moko. Sila ata kuta makolo mike, ata mini boyokeleke soni kutu te. Bosunda ati mini makolo etonda, bosepana ma top. Sila moko mike. Mbongo mona makolo eza bien po eza lokola babaguette ya kakoli te. Makolo ebina te, ebina te lokola bakoka mona mona na wish batiaka kaka boye, batiaka boye soki bakoka pembe nga mpe na roi David apasolo mbuma tobolo tomate. Sikoyo ozaka mpe oloba mpe makambo na TV. Yo mida, yo kuna oza moto kolobaka te. Lukaka bato bandimaka etika wana bakine eza moto koloba na bato te te, kolimbisa te, mpo babilo biso mopesaka kasi bavandaka bafingaka bato baza na babete. Mida eza monoko rouge lokola mbwato obote etangisa makila. Mwasi mo azanga forme e te. Merci mpo takenda poto moto oyebi te sono amema ye. Tala oyo nana nini nani komo ezala nani bianka rappelaka nga ko oyo abimisa bana mwindu te, oyo bareseau apasola ye tomate asi saka bapati boye. Bino mona bofinaka bamama bato moko pwani o mako esi top neti top nde ezala bapekisa silesa makolo mike o ntongo bakuki. Bozaka mikoloko o sila ata biloko ya mikuse te, ata bango bamarende asala film ya Michael Jackson na bomona biloko ayataka te. O abima lokola moto atie na kati ya cercueil, abina o rapide. Siko bino bozala bolobango te, makolo top eswi bino. O top ya makolo na bien tonda so ezali makolo, eza makolo banda banda génération na banda na kola esi to boma mpesa beba agardaka te ine meme to oh bota. Siko tilo ata lwa mokuse, siko moso otali top na sila top aopese so to te sila sila omela kwa koka mindele liboso ya top pwani po sila azokola, azokola liboso ya top. Botala sila bien. Azokima mbangu trop. Aokima mbangu trop, omoni trop na niovi baride ezobima ye, aolata biloko esima nzoto te. Na sepe na Linda, félicitation nde otongaki obiki aza na compte bancaire te likoya bilamba, aza na compte bancaire te likoya bilamba, bilamba oyo taso biloko ya mikuse. Apesi merci. Chine ekoma yango partout, États-Unis ekota, France ekota. Tala forme na fingi na bango, bafinga ebembe na yo, ebembe ofinga na fingi yo po bino moko olekisa ebembe na yo. Yo nta ese ebembe no na mobali no esangisi bapatron mine lokola babozi ya kala ebembe no so bangi na bakisa su ya gole ebembe no na pesi oyo devant sa sirige mino okoki yango te. Ta mwasi aza lokola mwasi baforme ya criminel oyo lokola pedo na mona pede mona cheche sa ba Londres ekota, Suisse ekota, comprendre yo kasi nde sila nde aza bwaka. Oke mpe na boutique moko mpena toke mpe lokola bamimi tike va bazengi bando bakotaka boutique, bakoti basomi Zara ya 100 dollar, ya 1000 dollar, lamba moko ya osomba akoka wapi? Merci Chine. Yo mo bakangama Dubai, kende Dubai, kende na kuna Dubai, po Dubai ekota partout. Elamba Dubai eyebaka ya poto eyebana. Neti nga opo zongo eza pasi, si na po zongo eza pasi. Akozongo neni fo atuna nani nani leka Michael Jackson. Pour likolo ya Eh, nyonso tuma bende. Ya pe de sorte, oh line mundembe apesi nga la uta États-Unis. Très bien. Oyo tozongo kaka Michael, leka Michael Jackson. Waka mibale. Janet Jackson. Ah, ouais. Oyo ya mibale Gisèle ya mamoto apesa nga eza boye mais ya nsima nango eza sikoyo kui ekangama. Wana sikoyo toza yango na Michael Jackson. Sikoyo comprendre. Ngai nakota mama mona asila te. Très bien. Eh, po ngai il faut ye so abimisa na mona mwa moko ngai nalata yango ya mbata boye po Chine eyebanaka. Sila ye Chine trop. Aza moto ya Chine. Boyo mona te ye meme forme akoma moto ya Chine. Nyonso tuna ye na film ya ba Chine. Azo pese te na Oh. Ebele baza wana. Bango azo tuna namoni nani? Namoni nani? MK aza a Robino Mundibu ya mwindu. MK aza nani? Oh, yebisaka soko neti nani? Yebisaka so nani? Yebisaka neti nani? Yebisaka nani? Tendresse. Hey! Échafaudage. Lufu. Mabele lufu. Hey! Échafaudage. Lufu. Mabele lufu. Eh, ne otala bango botala bango bomona bango basi baninga baninga moninga moko ta misaka ta mobaya malonga na vandi wana moninga moko botama na posa ma mabele ya lufu ebembe na yo afingi na yo moko limbisaka ya plateau na yo opesaka kanda limbisaka ya plateau na je m'excuse à mes bonnets babone biso limbisaka na afingi yo yango aza na libumu lokwa kibeka yango aza na forme te ata mwasi nani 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 na ye sopela portugais nada karai kapurda nani ayo kwa limbata misumasuma pui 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 miso na biye awa mwasi fo nabima na efo natya nakanga mpe na bandage. Ok, 3, 2, 1, 0, action. Chers abonnés internautes de partout, vous nous suivez à Kinshasa, au Congo, Brazzaville, ainsi que partout dans le monde. Merci à vous tous infiniment de votre patience, surtout la confiance et la fidélité que vous nous accordez. Et merci à vous tous de nous choisir à nouveau pour vous informer avec votre humble serviteur américain Ngoma. Merci infiniment à notre PDG de cette chaîne, Jemima Ibele. Merci beaucoup à vous, Exode Mickey derrière la caméra. Merci à toute la famille qui nous porte assistance aujourd'hui pour bien pouvoir réaliser de grandes choses avec Mamou Moulouba sur ces très beaux plateaux. Merci infiniment à toute la famille Ngoma qui est en train de suivre cette émission avec un grand plaisir. Merci beaucoup à mon vieux Rodrigue Kalemba, ministère budget. Merci beaucoup. On est ensemble déjà sur ces très beaux plateaux, Mamou Moulouba libéral. Bonjour Ouais. et bienvenue. Bonjour Américain Ngoma, bonjour abonnés surtout à Libarabiso et pourquoi pas Jema Ibele ko bébé de la presse et pourquoi pas Bianca Nzanga moi na biso oyo azalaka nde kitoko alobaka bien asololaka bien azalaka na taille ya bamaneke maleki sila na taille donc aleki mpe na beauté devant so topesaka peut être mokili yango wana. Et donc merci à mama Fiki Tofuna, mon partenaire en vie oyo nawolaki ye na moto te nakowelela na Bianca Nzanga kozala mama Fiki Tofuna eza goût eloba noko tadi ngalapa kozala na ye Willy Musheni eza goût code mondial mese nazalaka moko ya baleki ebele. Et pourquoi pas mon grand H Jimmy Mukuna Kapiamba donc bambote ebele esika aza ba bon séjour ba nyonso tu na ye bamosala malamu. Et pourquoi pas famille libota toujours oyo. Merci à Ya Jerry Coberto, c'est pourquoi pas tonton Mounou Mundirba, pourquoi pas Plasma. Oui, donc pourquoi pas Yamsi Yembi. Donc famille bota toza tout, toza ebele teka, toza vraiment équipe ensemble. Donc bambote ya bango sika baza, pourquoi pas mon ami Seda Kuluki, bambote ebele. Merci beaucoup, Mamou Moulouba. On est ensemble avec vous ici sur ce très beau plateau. Je commencerai d'abord pour dire un grand merci na Batutu Baota Labiso. Merci beaucoup. Na Yemoko, la poutine de l'écriture, Maman Belvi Kandi, de partout où vous êtes. En tout cas, Nzamba Zanabino pour les bonnes initiatives aux Anango, na Congo Kinshasa, Comédie Kitoko, en tout cas, art dramatique, na niveau Nango. Merci beaucoup. Na Motomoko bien, ya Willy Moucheni, le véritable école mondiale du pays, Mamou Moulouba. Information ezali tellement ebele tozo partager. En tout cas, toza bongo na série indécrottable oyo ezosala rage na niveau ya réseaux sociaux, également ezotalama partout, ba idée, conception. Yo moko omoni yango ndeni par rapport à évolution ya série? Nde namoni te, po parce que Belfi de aza deya mambo, bato bamona ezalaka deya bien. Ndenge namoni te, asala deya mambo ezalaka déjà bien, eza kutu komona te, ezala deya asala mambo oyo ezalaka bien, ezalaka elengi. Donc totosala mon enfant, ta mon enfant, mon enfant nde ekei osati bahistoire wana. Il faut ezalaka poutine de l'écriture. Moto akomela Yesu na paradis, Yesu atuna nani yango akomela ye. Oh, c'est Bellevue Kanda tie quoi, c'est qui a créé ça? Oh, Bellevue, poutine de l'écriture. Voilà, bénédiction ya Bellevue Kandi. Komaka bafilm ya bongo, ye aza tokobenga ndeni na musique. Soki totya Bellevue na musique, a phénomène, aza lokola Werrason, afula atala te, apesa atala te. Soki toye na monde mpenza ya bamusicien oyo ya apo bagénération ya Werrason, cinquième génération, cinquième génération, totie nini, la puga, totie mpela goga to torino ya tembe. Bellevue aza baqualité ebele. Ye aza te awelela toki aza aigle, aza rouge blanc te, ye aza mpela toto apela ya tembe, mpo atiaka eloko nde jamais esimba, etika ekata, esimbaka kaka. Comprend, mpo aza na équipe moko dobengango équipe léopard. Équipe solide. Solide. Aza na marinal ya baso, akangi déjà neuf wana, moto alekaka te. Aza so na so ozwi nani, top top wetu mote, mama ya dada, mama ya bashako na omba, ozwi bango, osadi ke place wana moko kota eza te. Ozwi mama étoile, okoleka na wapi? Ozwi pa Serge na biso, elibumu nene na nga oyo bafingi so papa ya biso ti balemba, mais na famille na bango baza na Serge te. Donc na sepe na film parce que eza baide ba ezodike biso, parce que na papa Serge, Nzambe alimbisa ye, totaka ndenge ekende na suka kohumilie nani, mama étoile, c'est pas bien. Ozowangana na même si bana, donc c'est pas bien. Maintenant bafamille bota toconcerner kaka oyo aza poutine d'écriture, oyo nabengaki logo na nga, aza Paris Foot na nga. Nabetaki na 2021, nakataka papier te. So babisinga mite ekota na seconde yanga, nabeti da mite ekoti paka na dame mundele. Soki aza logo na nga, aza Paris Foot. Donc nabaka naza musicien, naza libéral. Ah, nga so nalobi oya te, oyo babenga, babenga mikolo chiwele, so obengi na chiwele, naza bongo, naza mpena bongo. Mwana bato ya mona esenge, napesi mama yanga mbote esika aza. Merci beaucoup en tout cas pour la série Kitoko, Maman Belvi Kandi. En tout cas, continuez comme ça na ba idée kitoko, continuez comme ça na ba éducation, ba conseil ya malamu oyo ozopesa biso. En tout cas, yango nde esenge ezalazala na TV, parce que yo ozokoéduquer masse, ozali acteur oyo azo komema public mobimba, oza na plus de 100 millions de personnes balandaka. En tout cas, évolution. 100 millions moke bobwani. Biso tolinga toleka, toleki deya ba 100 millions. Tolekaki déjà. Toleka, toyaka ba 200 ekeke, tolinga ku tokóma na 1 million kutu. Nde toza boye, tona bakanda kutu bamata nde baomema biso ba 1 million wana, tokende mpena, tokende ba 1 million mpona bika famille libota monde ati batala yango. Naza na bana biso na Brazzaville, bayebisanga: "Ah, tata mwasi, pourquoi okomisaka Bellevue?" So nakomisaka Bellevue te mpona tala na internet, nakomisaka Bellevue na lingai na antenne a wana touti Lubumbashi wana, wabine yani film mo asalaka baoniokola, azalaki na bauti kopusi na bacharge roland, aye comprendre, azalaki koka baniokola ye wana. Touta Lubumbashi, na otala Bellevue, na ndimaka te ke jour mpe navandi boye, nasolola Bellevue, na olobela Bellevue, azalaka deya oyo natala ye deya ntongo na TV, nalingaka ye. Quelle persistance! Donc mazowumela. Nalinga ye te na internet, jemata pale ngai ata Bellevue na TV, ngai na obina natala na TV, apesanga mawa moko ndenge alela, esalaka nga mpasi taka ekotaka ngai nabota so film. Pourquoi bazonyokole ngai? Atala Bellevue te, bato ya internet te, ngai atala Bellevue na TV. Ega atali nga na internet te. Internet sikola eye nde tokomi sikoyo kokonsome Bellevue. Très bien. C'est un peu ça nakoloba. Ah, ouais. Merci beaucoup mama Bellevue Kandi, en tout cas tozokoba toujours mosala moko ya famille libota, mama kati na bamama, mama Top auti ko kozwa pepo. Azongi kolelo, aza deya na aéroport de Njili na biso. Voilà. Photo na esali rage en tout cas. Osala moto critique ebele. Critique ya nini yaya? Bima wana mama oza mokolo. Mama mokolo nde esali nini? Toke tozonga, totika bilo moko balobaka so moto ati eloko ya mokuse. Babianse bana babana te, bariana bana bana te, bongo top moto alati eloko ya mokuse. Tovanda a mare malu bano mare malu e a mokolo ya maa top te, badelire nde osala bandeko nde banda koboma ye. Yo so momoi mama bino ata minia mokuse te, so aza na makolo ya bien te, mpo andaza tika mama azwa mopepe miko babenga top, tika mama azwa mopepe. Mwasa génération nyonso tu, génération na nga aza génération ya koko na ekasela aza soko mopende ya top edérange bango. Seka aleki mipende basi na bango, mpo basi bazuma na moi baya mipende ya bien te, mipende ya sali te. Babasi na batya bacoko makasi, banzoto ekomi bakaki, ozati koto eza pembe, koto eza komi vert, koto kuna ekomi mauve, basi ekabwani kabwani. Sikoyo na vie sikoyo so oza top, oza nzoto lokola top, mwaka génération oso moi deya nduta ekati ye wana, yo mo mpe atie 150 niovi na mipende eza te. Oboso moto azwi mopepe, yo oyoka moto ya passeport, moto liboso na mokili ata mine mokusa ata mine eza top. Totala bamama bakizengi kolandaka bazoba te, balarbin, c'est ça le cauchemar. Baza bandoto, baosutuka, balalaka, baosutuka makambo, baosutuka makambo. Zia toke eloko moko, totala mama apasa ya film ya Bianca, balataka nini? Soit batieli ye mpena role nini, eloko mokusa alati ya bosoko. Bolingi nini? To baza mopepe te mpo abanga bango bato. Azipa makolo. Akozipa yango ndenge nini? Mpo ni ye mo abimi na ndako nete bana na ye, bana ne moko gêne bango te. Mpona nini? Mpo bino egêne bino. Ese bino olinga azala kwa ya na boma mipende? Très bien. O boza tozonga, tokende tozonga. Bakritike makolo na ye. Makolo kitoko etonda ya basi. Osila mpe mokolo baka balongo Catégorie moko, bacatégorie na top. Génération moko, ouais. Génération moko. Sila ata kuta makolo mike, ata mini, boyokeleke soni kutu te. Bosuku ati mini, makolo etonda, bosepana ma top. Sila moko mike. Mbongo mona makolo eza bien. Po eza lokola babaguette ya kakoli te. Makolo ebina te, ebina te lokola bakoka mona mona na wish, batiaka kaka boye, batiaka boye, soki bakoka pembe. O bino bosalaka bapati boye, bino mona bofinaka bamama bato moko pwani. O makolo esi top, neti top nde eza na bapekisa sila eza makolo mike. O ntongo bakuki bozalaka mikoloko. O sila ata biloko ya mikuse te, ata bango bamarende asala film ya Michael Jackson na bomona biloko alataka te. O abima lokola moto atie na kati ya cercueil, abina o rapide. Siko bino bozala bolobango te, makolo top eswi bino. O top ya makolo na bien tonda, so ezali makolo, eza makolo. Mama akola na santé na ye, akola na Banda banda génération wana banda na kola esi to boma mpesa beba agarda ata ine meme to bota siko tilo ata lwa mokuse. Siko moso otali top na sila, top aopese so to otali sila, sila omela kwa koka mindele liboso ya top. Mpo ani? Mpo sila azokola, azokola liboso ya top. Botala sila bien. Azokima mbangu trop. Aokima mbangu trop, omoni trop na niovi baride ezobima e aolata biloko esima nzoto te. Na sepe na linda, félicitation nde otongaki obiki aza na compte bancaire te, likolo ya bilamba. Eza na compte bancaire te, likolo ya bilamba, bilamba oyo taso biloko ya mikuse. En plus, merci Chine ekoma yango partout, hein. États-Unis ekota, France ekota, Londres ekota, Suisse ekota, comprendre yo. Kasi nde sila nde aza bwaka oke pene boutique moko pene, toke pene loko bamimi tike bazingi bando bakotaka boutique, bakoti basomi Zara ya 100 dollar, ya 1000 dollar, lamba moko ya osomba. Akoka te. Akoka wapi? Merci Chine. Yo mo bakangama Dubai, kende Dubai, kende na okona Dubai, mpo Dubai ekota partout. Elamba Dubai oyebaka, ya poto eyebana neti nga opo zongo eza mpasi, sila po zongo eza mpasi. Akozongo ndeni fo atuna nani nani leka Michael Jackson. Tour ya likolo ya Nyonso tuma bende ya mpe de sorte oyo line mundembe apesi yanga na uta États-Unis. Très bien. Oyo tozonga Michael, leka Michael Jackson. Waka mibale. Janet Jackson. Ah, ouais. Oyo ya mibale gisele ya mamoto apesa yanga eza boye, me ya nsima nango eza sikoyo kui ekangama wana. Sikoyo toza ngo na Michael Jackson. Sikoyo comprendre ngai nakotamela mama wana asila te. Très bien. Mpo ngai il faut ye so abimisa namona mwa mo ngai natango ya mbata boye, mpo Chine eyebanaka. Sila oye Chine trop. Aza moto ya Chine, boyo mona te, ye meme forme akoma moto ya Chine nyonso tuna ye na film ya bachine azopese te na babiloko mosusu. Boyo ofanda te, bofinga top mpo top ayeti eloko ya mokuse, bobongisa nao ya sila. Très bien. Soki obongisi ya sila nde boyo oloba mama ya top. Surtout esalinga bien mama top akendaki voyage moko ezali professionnel, akendaki mosala. Oyo eza au contraire par rapport ya bastar ebele, bacomédien abimi déplacé sans pour autant bayeba biti eloko akesala. Mama ke asali mosala na ye tuka na kimia. Azongi nayeso, azongi lelo ti top wat. Napesa yango te boya mama. Ngai alingaka te bato mosusu baya komaka bamama bato, mpo bino mama, bino mona ndako, batalaka mibali na bino, bana mike bavandi yo mokuna, baotyo ha mama azoyoka so na salon, c'est pas bien. Eza te bamama mosusu, tika bana bango bazalaka baimpoli bongo, bamaka bamama bato, mpo baza bamama bamamona biloko bana bango basalaka, comprendre? Très bien. Sila akendaka voyageaka ti toboyi te, akendaka kosala eloni na comprendre, akendaka pa chinois mpo mondele no nalemba, akendaka kuna mpo parce que azwaka mwa magoda, ezalaka goût mpo comprendre ba jeune garçon batalentueux basimbisimbi yango mingi. Amoni te bino boya makasi, bokubi makasi ya boya makasi, fana kende mpa mondele na ngai ya kobeta nde kaka un kusoso, nakomi na ngai normal. Bino boza makasi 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 makasi, yo mo akende kuna oyo okangisa nga to okangisana ti bokangisa mpo eloni bakokangisa nga, yebisaka tuna bango natie mpe elongi nanga bia bota bafasade na nga, bokangisa na loni ngai oyo, ngai moko mpe oyo, o ngai moko mpena yo mamu, ngai moko mpena ngai moko oyo bakangisa eloni to bango baya bafinga bayaka mpena ko Belvi Kandi yo Belvi Kandi. Nalingi naloba mamona ngai nabimisa impolitesse pene ya kati efana mpe asa makolo naboli, mpo bato batala biso, bagandi te batala bamama biso bavandaka batalaka biso na babone so balingaka biso, tokosala mpe oyo bango basalaka, mais toza na ta wana te, mpo toza babana oyo biso toza boye neti nga so oyelangaka impolitesse na soki oyo eza moke, yanga eleki ya yo, mpo mpasi nga nasali baka impolitesse, bapesi na kota bakiteti na ngai, yo oza te comprendre. Soki babiloko basalaka wana neti ovandi mpenza boye, ovandi neti ya gola nafingaka nde bana babaki pesa yango, kipesa yango ti lelo na oyo aza ebosomo oyo nani komo ye nani si azaka na bato mo bazalaka na badefo badefo mida mida ese tala loboko maboko minene lokwa umaka kacher, tala persi monene lokwa lino ya gola. Bino soki otika olobaka kipese kipese, kasi bobangaka bamamata kipese te, babangaka bino. Yo mona oza boye, kosokaka na mbongo boyaka na internet te. Mida yo wa David anukuta osolo okala yoka ozei ta niveau ya roi oye na nga mpena roi David apasolo mbuma tobolo tomate. Sikoyo ozaka mpena oloba mpe makambo na TV. Yo mida, yo kuna oza moto kolobaka te, lukaka bato bandimaka etika wana bakine, eza moto koloba na bato te te, kolimbisa te, mpo babiloko so mopesaka kasi bavandaka bafingaka bato, baza na babete. Mile eza monoko rouge okoka mbwa to bote etangisa makila, mwasi mo azanga forme te. Merci mpo takenda poto moto oyebi te sono amema ye. Tala oyo nana nini nani komo ezala nani biaka rappelaka nga ko oyo abimisa bana mwindu te, oyo bareseau apasola ye tomate, asilisa ye poso, alia oyo atie na nzoto mpo apesa oka role moko abimisa oyo te. Bareseau koloba te mpo na lobi yango, mpo pasola ye tomate. Tala oyo balia na mbula mwasi apembe nzoka mungu ya ngai manga sende. Tala elongi mabe lokwa mbunza mona mona na nzela lufu. Tala forme na fingi ye na bango bafinga ebembe na yo, ebembe ofinga na fingi yo mpo bino moko olekisa ebembe na yo. Yo nta nta ese ebembe no na mobali no asangisi bapatron mine lokola babozi ya kala, ebembe no so bango na bakisa su ya gole ebembe no napesi yo devant sa sujet mino okoki yango te. Ta mwasi aza lokola mwasi baforme ya criminel oyo lokola pedo namona pede mona cheche sa baje mbesi nga na oloba boya ti c'est Mamuluba qui parle. Merci beaucoup Mamuluba, en tout cas wana eza bapropos na yo. Eza yanga yanga oyo ye mpe na tuti oyo yesu na pasoli ye mpo moko babengaka tiwele bana nanga baotalako mozo bapango bopesa sila bopesi mpena sila sila. Oza na bato mo baforme kaka ya mabe, bapede baforme mabe, basi forme mabe wana, mwasi moko taza bele. Ebele baza wana. Bango nyonso tuna namoni nani, namoni nani mk aza a robino mondibu ya mwindu mk aza nani? Oh, yebisaka soko neti nani, yebisaka so nani, yebisaka neti nani, yebisaka nani? Tendresse. Hey! So atie chi bakotia ata fonte. Mwasi ana forme bapede na mona na tala pede moko aza na cheche atia mabe na basi baza lokola ya gola. Mwasi mona aza lokola ndeke, tala suki mabe lokola soso. Mwasi aza kotema bote akota tala na fali batambola miso bamoni. Namukotomboka te, kitana moto. Yango mpana eza atali te na kete yo omatisanga ndeti so pote so na omata yango nde eza bonde eza kokota talo mpe bamoni ye mpe baluli ye. O ye fale ye soki alinga teka, ye fa yaka alingi teka, abeti bagolo likolo ate mbone moko esili. Botala miso. Poni pende oza bongo, okakila miso na vie. Eh, miso loko alimbata tobotama sika aza zei mpona lia efuna kanga bandage. Eh, funa lia ye pene mpona comprendre te ke na olala na nani. Koliongo nde nini olobelanga? Oboko kuna bebima ya miso efuna kanga bandage. Il faut sikoyo na jour wana amele agene, natia agene, batie nga banzete. Namiyeba su. Naomiyeba lisusu na olia nani, po aza na sola maki, aza na sola babeba bapuku, aza no bien te. Aza mwasi moko tele elongi mbwa, aza lokola bakoko bachinois kala, bakoko bala misisa elemba manino elemba elemba eleka. Aza bien te. Mwasi oso otali ye, misisa de ebimi na motu, ntina elongi, ntina maboko. Yo mona aza mwasi. Ti ofinga boye, obanga te ke eza bamisu? Nga babokelanga, yoka, babokelanga maladi ya misiki edendanga trop. Oyo eza tout ebende ekɔta nga te. Nakama na bango baje, basala na bakama na bango, bafanda na bango, basala na bango baje. Baoyo bakende baémission, bayamba bango, nga natika koyamba bango te. Nakama na bango te, nga na masala bango te. Yo mpe notonda. O nga naza mamu, natondaka mpe pena natondaka. Balanda yo. Ona bango mpe napesaka so oye naza. Bayaka physiquement. Oye pena aye na kindoki na akuta na apôtre Kembo, akuta na dadi, akuta pena omoni papa biso oyo spirituel na ngai makasi, apôtre Kembo aza. Imagine nga naza na plateau, mais baa na ngombo na photo na baosambela. Ocomprendre nde aza boye. Israel Sambo modadi aza auti kopota, tozala papa ya biso. Comprendre, komeka te, koya te, mpo yo oyela ngai na ndenge butu oyo yo lo reto okoma aveugle. Bamekaka na nga te. Omvuluzi, ondoki ya bamongo ya mokuse, nga amwasi te na olia na omoni na forme ya boye. Soki azalaki mwasi, omoni aza lokola champatier. Sikoyo ntango tosola boye, faut toyeba mpe mama Bellevie aza na mwa misala ebele osala. Alors différence nini yango oyo na yo mo otala mpena boye? Parce que makeyela yango mpe totyaka tyaka tyaka tyaka, lelo lobi tozwaka mpe ya mosusu solution te, tozwaka mpe ya mosusu compromis te. Tokodifférencier mama Bellevie na Sila na Na makambo nyonso, na mamutu. Neti? Na façon de parler ya Bellevie aleki ye, ah, façon kozala mwasi, Bellevie aleki ye. Kozala tendre na scène, Bellevie aleki ye. Façon accueillir par tout le monde, Bellevie aleki ye. Bellevie aleki ye makambo nyonso tu. Bellevie aza oyo motu na avandi boye, azokoma, azosala kokoma, mais ye alinga ye akende kuna okesala délire. Bellevie aza na ta délire te. Délire ndeni? Bongo akende kosala nini? Babakoki botalaka nini na Michael Jackson? Ye akende kosala délire. So Bellevie aza moto ya délire te. Bellevie azoréfléchir makambo mosusu kesila. Baza eloko moko te. Baza eloko moko te. Est ce que eza mpe na mwa bapièce moko ya théâtre mpena, basérie moko mama Sila mpe asala mpe novanda mpena? Te, natalaka oyo atya. Eza nini? Achu. Oh. Otala yango te. Oyo obatela yango wana. Oyo nakanga na mwana soko asekisa ye nga, asekisa ye nde mwana na nga. Mama mwana soko atu mama c'est qui donc comme nani, Brenda. Brenda. Mpona baji bayataki ngabi, ce sont des maman des Abakouk. Abakouk, c'est qui? Bon, mwana nga bafrançais lopoto akoboma mwana ya gola abuke minu, amelisi, abukuse na mai. Donc aya baproblème de oyo aza na ocomprendre biloko ekotaka yango wana na film. Mona monaka me elongo mikolo, elongo akolo mpe makasi, ata kitambala boye, ame mpe mama sans make-up. Aya azibomba ye beauté, abomba beauté na make-up po ani? Il faut azalaka bongo naturel. Make-up ezongisaka. Mais oui, bongo babasala make-up. Yo mona mwasi akofa normal te, aza lokola nga ata atia nde fo. Photo asala yango te. Ne. Na Poutine. Akoketi yango po ani? Oh, babiloko babasi batiaka bafond de teint wana, bamai wana batiaka, basila milai, banzaka milai. Osati mwasi ozongenga lokwa na butu bo oyo nani yango okasa déesse, mais déesse te, bafaux bachéri. Momi fo otie no poudre na mabe, il faut tiaka poudre mai, natie niovie makasi ngako mpo batielanga kaka poudre na rouge à lèvre, esili. Obala mpe otya te. Mobali yango tazodéclare ngo jour obala nga bi jour wana ndeko sepelaka mpo na obala jour yango kaka. Batiaka mbama ye bana bafi bambanga beba trop po da lèvre nini labelo e baolongo mpona fi bambanga tu un mois yabela lokwa elongwa. Mamuluba, mamuluba ya biso. Yango omona mwasi batie folo te, ebele bazokola ba âge bango baza kozala mike, me atiango ebele ezobomba, ebimise ba so otali remarque ba rides. Ba rides ezobima bango. Ozati mwasi awa emokanga poni bakoma otiango ya nese na munde alakisa biso, alakisa biso botiango te ya ndambu ndambu, ye moko atia yango ebele te. Mais Congolais ako balakisa bango eloko te, ba déborde. Kongo bakoyeseke pakwa mafuta oyo eza normal, ye abi te oyo eza normal te, ifo natia eso eloko mosusu. Yango moi bamiso oyo baposo ebebi, ba vieillir, ba vieillir, ba vieillir avant l'âge po parce que bakotisi biloko ya trop na kati ya nzoto. Omona ya moto, omona elema, tosepela. Oh, tota boya komi mama sibita akomi lokola koko, poso koto elembi. C'est quoi ça? Alors pourquoi les niovi? Tout en niovi. Tala biso totina bino atamba tampo ebeta bino te. Yango ngai alongola molimo cancer na kati ya famille na nga. Molimo ya tampo yesu ekóma na famille na nga te, ezwa babakuki te. Eloko ya liboso ebanda pa Tendresse, ebeti ye tatouage etia yo tokanisa tatou, mais eza nini? Cancer. Ah yaya wana puya ekata na ngai, akenda puya makasi, mikolo azosambela makasi. Kata losambo. En tout cas, Mamou Muluba, toclôturer na biso. En tout cas, plaisir oyamba yo. Ah ouais, plaisir, ouais. Parce que basengaka vraiment trop. Eh, nga pe mikolo babengaka. Maman, ozomona te maman. Te bien ngo bien. Omoni biso kolingaka te, olakisaka bato ka bovivre en internet. Très bien. Comprendre ngai na chaîne, chaîne na ngai evandi 4 mois na chaîne, caméra mpe nanga mpe tozalaka ndeka ya pati aza comprendre, mais mpona eza naona mpona nona makambo nanga mosusu, toya makambo mosusu tosalaka mpe derrière makambo awa ya tosalaka biso makambo na biso, tatali biso, mais eza na makambo fo tolandelaka ba famille. Nazalaka na mwana, fo nalandele makambo moko ezosenga nga moko mpe naza na mutu na makambo moko esengaka. Comprendre nga koyaka te, nafandi kaka lokola ya Gola, aza nde na mobali te, ayane kaka mba moko. Belleville yo minongo mpo mota minoko bobeta chiffle ka yango bodale vite. Siko biso bongo te. Nga siko naza ma qualité nanga kozanga mpe ata inane nafai nanga oyi kutu ti navanda boye natika kobina, bayebaka kutela na boti kutu akenda mena tobotanaka bato bazanga na bina akenda boye nayela woka bamona mpena kobe nayele koko ekamusa fe ntoli yo ti bafutaka moko nabotanaka ti bato mikonde mona azonga mama internet. Nga soki nafifaka bamambo te neti ya Gola avandi aopase teke lobi na ozwa mobali nini aovanda na nga. Navandi kaka beboso mo nakomi koka, nakomi lokola mama na nga asali nyonso na bokasi ya bomwasi natelemi me telema tambola nde banyonso te batambola liberté te, otambola te, okóma kaka kovanda esika moko, okokasa te. Mile nazalaka ne ayokoa vampire mwana na ye te. Mide bo mide omonaka mide atiaka monoko atelema te, asimba mpe kere boye, nzoka mpe foto na ye te, foto akala atiaka aza motu bana okota Facebook, azalaka na foto moko akokanga foto ni monoko evimba lokola monoko ngulu. Faux chéri ta mwasi mabe oyo mpo oloba ta mwasi mibali ebema mama nene yama okanisanga ye finga beve ebema mama na finga papa ebema mama no moko tozosala mafinga bema mama na yo moko ta monoko mabe nyama no ofinga balokasa te bofinga te na olimbisa te. Ngai naleki bino ma bosala wana biloko ya mike bosala wana ta basi o 103 nyama. Merci beaucoup mamu, tokomi na so na basi bazanga mibali, basi bango mibali baoboya kosala, bango baokende sala ngai ya teka sala ngai okosala ngai ta ya goya mpe yo nakobesa yo nakobelisa tension yo ti otika makambo oyo impoli de naissance ta mwasi lisoko lokola bebe lokola liboko na mpe sino nyama lâche fille. Tosuka. Ah, tosuki mpena kozwa mpe mikono tosuki eza te. Merci beaucoup mes fidèles abonnés nyonso ya Jemima Ibele Télévision. Merci infiniment à vous tous qui nous avez suivis. Merci beaucoup à Exode Mikobi qui était derrière la caméra. Merci beaucoup à Bianca Zanga qui nous avait accompagné du côté de l'assistance. Merci infiniment à toute la famille Libota, famille Libota, maman Belvi Kandi. En tout cas, continue de consommer la série Indécrottable. Vous ne serez pas déçus. Continuons toujours avec cette belle série. Surtout, de s'abonner massivement à la chaîne Abino préférée. Surtout, partager, aimer, commenter. Et ça me fera énormément du plaisir. C'est surtout, je pense directement à une famille noble que je respecte infiniment. Merci beaucoup à la famille Ngoma, et ma chère famille. Merci à Joël Maton, le garçon capable. En tout cas, moto moko bien. Merci beaucoup à Jonathan Ngoma, merci à Joël Dibest, en tout cas, moto na ngai, na manqué trop na mona te. Merci beaucoup à Tyson Maemba, mon ami, excellence, conseiller municipaux na côté à Kisenso. Merci beaucoup à JR Milambo, boutique d'habillement. Merci beaucoup à Artie Playboy, mon vieux. Et surtout, beau s'abonner, car Nezalaka. Nous vous retrouvons la prochaine pour un autre numéro. Au revoir.